L'histoire des journalistes Pina TV, Roi Rouge et Mémi Sango ya Liwa. Na libota moko boye pona na bakete mwana na bino ba tout akiyé a sali hémorragie, azo se retrouver siko na hôpital. Aza ya kokufa bo kende na hôpital intel pour bo kende sala nini bo kende kuta mwana na bino. Ba yepsi kwa roj pardon, mouto bozo loba wana et si a koufa kala. Identité, il y a mon abisso, photo, il y a yeme, ye, et si a koufakala. Landa suite, oyo kandenge nini, et souka ki pona bato ya kwa rouge. Suivez. Bonjour, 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 bonsoir. Ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre. La championne, notre m'a dit, qui n'a donné quand on notre été là, qui m'a fumé en direct de la Suède. Gros coucou, n'a pas abonné, n'y a pas de Kina TV partout dans le monde. Et c'est comme vous allez. Et j'ai dit bienvenue à vos nouveaux abonnés. Sentez-vous à l'aise. Ici, c'est la famille, on parle de tout et de rien, sans oublier les sponsors officiels d'Ikina TV, mon vieux Benz Benzula, Moto Kayatalo, 4x4, double pression, il y a Suède. Et j'ai dit un grand merci à la catégorie 11, un grand merci à Jaja 2018 et Kokaba. Ils ont la raté qui m'ont fait ça, mais Kokaba, ils ont mis, ils ont volonté. Bana Congo, bana Afrique, bana monde entier, bana Mokimumba, Boyo Kali Solo. Vraiment, l'histoire où tu chasses ça, Mbote mingi na babone nyoso de Kina TV partout dans le monde, surtout bino ba bozan na Afrique bo somba ka ba unité na bino pona kolanda la championne nzambe nanga pambola bino lisole wuti na ndeko mama azali asala kana Croix Rouge abi Croix Rouge za bato yo balokotaka bibembe Croix Rouge bato basala mwa misale bele bele na se retrouva ka tozalaka bato misato ngai Moninga na moka mwasi na moko ya mobali donc ba collègue ya musala na victoire wana moto soke wuta wapsoke wuta api mama na nga la championne na ye buté et lokota mona mwasi moko akweya tanga kweyi atota na kina nini oyo na makadam soki na bordure mutu na ebeta na baka na bordure ya na bordure ya sika wana akome ko sa nini ko saigner moto wana malheureusement akima. Oui, wawana akima bakanga ete. Na mukie karaboe bango ba komine sika obi lokwa makila donc batu mingi oleba sunga bazo salani bazo tala kaka na miso. So zala ki misato to uta ki kande to tambola katambola na biso to uta ki kuna likolo kuna ndende ko mama lobi to se retrouver batu misato wana esika ya accident. Voma to sale de sorte ki noko mekano ki noko chama na mwasi na lese pona ko sala nini makila ebi mapenza mingi te. Kaka wana kana lo yenge ya batu. Eza na papa moko boye. Soda. Azalaki na mutuka na ye. Mutuka ya Prado. Alobi suki na bosanite. Azalaki lietina. Na mwasi na ena kati. To sali nini. To memi mwana mwasi wana. To memi mwana mwasi wana. Nopitali ya ba soda. Nopitala ba soda. Po bake lo sali nini. Bake ndo kotrete ye. Je kwa azalaki na kanchachi ya lo baki. Ya imite. Mais ba memi l'hôpital ba memi ye abanda ki koloba la championne mwana mwasi wana tanga zo loba azo tanga sikoyo kombo ya mutu moko boye alobi boye Martin abomangati Martin eza Martin te eza Martin te mutabomanga papa eza Martin te eza mama leki nanga nde mutabomanga ah. Tika nan konoba loba, ozwi shoki na motu, tika konoba loba, la champion na mokilu eza yanzame. Biso tozo pekisa ye, biso misatu, to fandi na sima, to memie na nzoto na biso. Na jeep ya Prado, ya papa soda. Martin te mutabomangai, Martin te mutabomangai, eza mama leki na biso, mama leki na nganda bomangai, mwana mwasana nzela nzela la champion, azo loba. Azo loba, tobi tika koloba, ndo zolo wa makilezo bi mabele tika koloba. Tant to komi na hôpital. Pardon, zain hôpital ba sedwate na mama yemu. Ya ba sedwate na mama yemu. Tant ba komi na hôpital ya mama yemu.
Le temps va simba, va salabou et tout. Avant de tomber en hôpital, tu commences à pékisaé. A insisté la championne habite au salin de la on attend 30 minutes à 45 minutes et ça de la simanda côté moi na moi si wana zo ba Martin te muta bominga et ça Martin te muta tutinga ma yo yebi o yebi we wango et ça Martin te et ça maman le kinanga muta bominga la championne moi na moi si wana ya pembe ya muluba moi si ki to kwa za la kina ba rasta nde na obetolo li solo na yo ki ku nzoto malili na ba rasta la championne. Bara sa milai, azala ki ka bajene, azala penya mama ya makasite me, mwana mwasi mwoko ki toko. Na makila eto, me azo lele za Martin te mutabo mingi, za mama le ki nanga mutabo mingi, la championa. Toko min hôpital, le tamba simba la babi ki te mwokondi, mwoto boye na ye, boye ne bembe. To ye ne bembe ndenge ni. Me, loko le za domen na biso, Naza muta kwa rouge donc na mona me ko kamaka ke muta bande koloba biso nde to peki so bike tika tika na koloba no balo pimisa mutu ndo zo loba boy makile zo sala nini ezo bima pimisa mutu pourtant o tie mutu boy azo linga expliquer eza Martin te muta bomanga eza mama leki na nga Martin te muta bomanga eza mama leki la championne azayi na mwa saki na ye ya muke asimbaki identité na ezayi ki na kati. Identité na ye ezalaki na kati. Adresse. Tango ba déclaré kakoufi. Bazala ko obligé ko sa nini ko tia ebembe na morgue. Kaka wana wana papa soda afuti mbongo. Ba bongisi mutuka ba pangusi ti na kati. Po makila ezalaki me ebibi sa ki te me mo makila kaka na se wana ezalaki tu na ba porte moni shok wana o simba simba etu don bozo simba ba pangusi mutuka ndeto kei na adresse o ezalaki na karti ya piece ya mwana mwasi wana o na zombe tani solo to kei e pa na bango tan to kome pa na bango la championa ezalaki wapi ezalaki na kimbanteki to komi e pa na bango to pesi mbote. Tokutaki koko moko ya mwa mkolo wana, topesi mbote, to se presente, ke no, to ye, vrama, ndende kona bango, azana nini, azana hôpital, to lumite ki akufaki, pourquoi, to ye bite ndende bako ki ko reagir, ke ndeko azana hôpital, azakuna gavan malade, biso to zabata kwa rouge, to juli sunge pa papa sola, yango to ye ko sala nini, to ye ko ye bise bino ke mwa nanabino, azana hôpital. Basi paniko ya mama nani lisusu wa deko li kamu nini. Nga na kutika kuli la juske kan. Na kutiko li la kala mingi tabu. La championa. To bimisa identite. Kuku wana. Atali. Oh. Sigo mutu boza koloba. Ye yonde boza koloba. Oui mama. Mwana mwasi to tike siko na hôpital. Batuti ye na mutu. Eza yende azana bezwe ya lisungi. Bandeko. Mama wana. Ayambaki bisono ya kotelema ye moko amifandisi na kiti afati ay makambu nini oyo izo lekela ngai makambu nini zo komela nga bande ko makambu ni benga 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 abengi locataire na ye alobi mama tel yaka na koyoka makambu lemsunga na comprendre te ye bisano ye nga lemso mukolo mama croix rouge alobi la championne expliquer maman ou ya yaki wana kete li kamboza boza boza bo oh maman a kambo makamni bozolo bate mwana mwaso a zaka soute mwana mwaso a koufi deja ba ou tiko kunda et okolo bata ba 3 mois donc eza li kambo pa so boza kolo balem seza bato ba salinini ba yibi ni oh nandenge ni ya yebi si biso alobi kombo na ye to pesa exemple kat. Kombo na ye jaja 2018. Kombo na ye jaja 2018. Aza mwana mwasi. Na ba rasta aza pembe. La championa. Tangu na detaye koko ya mwana wana baniko lila. Alobi nga ine kolo na biso mtu soka kufi soka za mwasi. Akendaga na soka kukangamate. Tangu koko na nga kufaki. Na isa ki bango. Ba longola ye suki wana. Donc ba kata ki ba rasta na ye. Ba fongoli ba rasta donc akenda na suki na ye moko ya naturel ba bongise yango mais na ba meshi te ko kalobi avant kufa tanga kata ki motema tanga kufa ki ezalaki nini akenda ki na ba rasta nde siko la champion to komi kirie ya koyeba abela ki nini obilo ozulba ki muta kufa lobi te mwana ngai koko na ngai
na bokole lokola mwana nga po papa na ye na mwasi na ye azaki makambo mabetango abali abande ko nyoko elanga ikoko na bikete nga mwana na bomo ina sala nini na bokola mwana mama na bango azali awa ayaki libala mwana na ye donc mwana zui mama na bango chance type aye ko kunda mwana na ye mama zaka awa na kishasa mobali na yende mwasa utai ko bota autai ko bota beba zaki na bande mwa e demi abeta mobali abeta mwasi tanga beti mwasi mwasi akima na miso abato nde koko na ngai azokwea kokima neno pita ba bibo zo ya deja ne bembe mobali marte oh ava kututo tanga kombo ya marte ava koka ifisa biso kombo ya marte to biki te mwana na yo nzela nzela zolo bakete martin te mutaboma ngai martin te mutaboma nga mutaboma ngai mama leki na ngai nde koko asimbi mutu abandi kolela alobi mobali ya koko na nga kombo na ye martin nde tozolo babwaza na makala bakangisa ye po abeta ki mwasi mwasa zo kima bobi kalu mapango ako futela abeti mwasi na kata ndaku mwasi sikwa zo kima ala landi muke bato bafanda kina lopango wa moni kete ba wuta kina bitumba martin asali nini alandi mwasi mwasa sali kelke pa le ta ako maga na porta ya munene akweya ba mema mwasi babi kiboye ne bembe e komi serie la champion makambozo beta na ye bitena loba nini biso e komela biso e komi serie koko abenga heureusement tozaki na papa soda si tozaki na papa soda te tonge to sala nini leme so balinge baka so basala so babe lo pango etondi ngai baka marai na manyo so misatu na mwa sa papa soda na papa soda imoko 5 personnes la championne lo pango etondi telephone e leli papa o ya bota mwana na ya mobali ya ye to yebiso to bi papa to kende to kumba mipe lo kwa tozalaki na mutuka to fandi lo kwa ba sardine Tofani loka ba sardine, moi si a papa sola zala ki tellement choqué que ye atika lina koko wana. Po ye pe aza mouluba, meme kolo, azo konsole koko. Biso to kei na morgue la championne. To kei. E bembe kaka to tika ki na morgue le même jour. Ba identifie korpo azala ki na identité na ye bandiko. To komi kuna na morgue, ba bimisi na ba tiroir. Batali la championna mwana mwasi wana za na kata tiroir te kabilamba kaka bilamba papa na ye alobi bilamba bakundelaki mwana na ngai yango a l'époque alobi zali makambo bavoile te oyo ekomi lelo papa wana sali nini angumbi bilamba ya mwana na ye asimbi na maboko la championna lokwa na za muluba te akome kolela na muloba mboka To simbi nzela lisu, to zongi lisusu na lopango wana, oya dress, esika koko wana, azali esika bukula mwana newa kufa oyo. Nde bandiko relate lisolo. Mwana, azwa ki mobali. Mobali, Martin, amuna na kana mwa miki miki. La fi, mama la banga tika la, na mboka. Papa tanga ye kishasa, a se positionne a bengi si jeune fi na ye. Tangu papa yeko bala, mwa siya papa za yima kamu, malongate. Ndeko kalubi, ah, oli ya nyoso milelo milelo za problemi, te papa na yo, ayibi kiyo zanyaba ndo kusunga yo, na mbongo yako tanga makamu nyosto. Nde, na boko li koko nangai, abali na maboko na biso. Nde, asolona na mobali na yema, ta lubi kete, eske mwa mana ngai, ako viko participe na libala te. Mama na ye ayako participe na libala. Mwana anozo mwana anaza mwana bebe. Babala ni mempa deza. Nako bala. Nako yali wama kamnyostu. Mama tanga wuti mboka ye. Po na libala mwana kwa asiste na libala mwana na ye. Mwana pe azuli mama na endako alubike te. Mwayo zonga na mboka ezate. Mama le kinde wa pesa kababi loko. Ya libala. E pourtant ipare mama le kasepe la te. Mama leki asepela te. Nde ba yoka kaka isulu. Confirmation siko ye. Tangu mwana lobi ke muto aboma ye. Eza Martin te. Donki Martin o mwase ande koloba na mundoko. Ke muto aboma ngeza Martin te. Eza mama leki. Eza kombo ya mobali na ye. La championa. Koko wana loba lobi ngai. Mutu nyoso alie biliwa ya mwana ya koko na ngai. Kasonda ya baluba. E kende kulanda ye. Azala na sa ma yazala wapi. E kende. La championne. Vraiment, to banga ki mokili.
ma tange baki samili susu. Mama ya mwana wana o ya kufaki ya kufaki li susu. Ayaki kokuta biso wana. Ayaki kokuta biso wana zola vina ayaki kishasa na libala mwana. Na tika lipe na kondi mwana na ngayi. Mutabande kosunga ngayi. Na luba nafandi na wana se. Mwana ngayi uchuko kufaka la. Teo maka mnini uyu. La championa. Bila mwana tika laki na nini na tiroir ya morgue ya ngonde bakunde laki mwana. Ya ngonde basala bikila kila soki ndenge nini na yebite. To changer ne ba nini ba numéro de téléphone et comme le cas famille connaissance donc qui était biso to sali musala na biso voilà la champagne na banga ki na kende pe okuta na basali nzambe le nom na ye ko beta li solo papa wana oya mwana mwasi wa kufa wana oyo mama le ki na bomaki li kolo ya nini ya mbongo ali bala li kola biloka mokili ce qui peut basala ndenge nini na yebite ya solo kake pende beta ka sonda ya baluba e kende ko touche kaka muta ye baki liwa ya mwana na bango mama le ki na bango na moyi makasi na moyi makasi la champion e sika mama le ki na bango ande ko fana basale na nzeta kokoti donc kake ye pende beti pam na nzeta kokoti batu nyoso wa moni ke kake e beta ki na lopango wana mama le ki na bango sur place akufa. Et puis lokola likambozala ki papa soda tanga yo ki témoignage wana ki ya solo Martin abeta ki mwasi ne me Martin azala ki innocent donc ezali donc kaka mvutuma ba mwana na mwasi deja azala ki ne deja bembe soki ka li kofi muta memingambo a sala démarche ya ko bimisa Martin nazo ye baba singa ki $250 parce que batu bakende ko témoigner pour na Martin que témoin si akufa ki tala boe tina bata morgue la championne bakende ko kende ko pesa témoignage que ya solo e bembe ya ki biso moto enregistré bembe kombo ya ngoyo nini ya ngoyo ba mema pièce bakeni nini zoka moto e sa kufa par exemple mota kufi lelo le premier le 2 juillet ba enregistré ye certificat de décès le 2 juillet. Nzoka certificat de décès mususu c'est salemanango na cimetière pesika bakenda ko kundaye ye azali. Nde sikoyo lokola l'état andi mape kindokite mais a comprendre que quand même que té Martin azana prison mais ezali kambomo ko ya molili. Bonu ki la biso ka moy loko poto sala nini to libérer. Ba loka mbongo ba libéra papa na biso Martin. A ke lokuta mwana ya bébé ndeko mwasi akufa atikaki. Yango la championa ngayi naza muta Croix Rouge. E loko wane leke la ngayi. Naza benga yo depu Kinshasa na landa yo. Yango nabake na opesa yo témoignage nanga obeta li solo. Makabo toza kumuna na mukili yo. Batu nyoso to batambo na mukili. Baza na bomo ite. Ngayi na mema mwana mwasi wana. To simba eboyi. To simba e boyi tozo kalme etika konoba tika konobo zo senye po tuta ki mutu na ena bordir ya nini ya nzela tika konoba ngai matete mutaboma ngai matete mutaboma nga mama leki nda boma ngai matete ya la champion azo loba ngo nzela nzela azo loba nzela nzela incroyable mais vrai toke na même adresse toko kuta koko na e akomi kolela koko a saka alobe abokoli mwana wana. Abokoli mwana wana. Muto ayebili wana ye. Kasonde ko beta. La championa. Kasonde beta. Kasonda e beta na za Saint Thomas. To kenda na ba ninga na biso. Nesika ba kende ko lele bimba. Mama leki na lopanga ande ko beta. Ko fanda. Nzeta pa ipa e bisali loko la batie ba pelisi moto. Donc mwen pwede ke te nzete ndambo eza ya ko zika. Bato na karti bazo loba. Ezala ke loka ko bomba na te la champion. Ezala ke loka ko bomba na te. Yango na yeko pesa témoignage ke. Makambo zo loba biso to viva yango. Batuta moto. Mwana moto wewa atuta moto. Abi erizma wewa wana kima ke. Soka kima kata ye pa ngaza na prison. Ko tuta moto azate. Ngai moko na ba koleg na ngai na papa soda to mema ye na Prado. To komi balobi ke moto bo ye na yaza deja e bembe. Ba sali ba formalité ndenge zalaka ba enregistré e bembe mais toke to kokute bembe te tokuta ka bilamba mais kombo na yezali donc preuve zo la ksakete ya solo ba yakine bembe
Nabiso, nabata morgue, tokom loka bata ma bouma. Moutou moussou sa royali solo. So kan di mouan di ma tête ou yebite, mais biso komé la biso la championne. Ya moto yoko pe sa témoignage ki, mou kile za yan zambé. Mou kile yo e za yan zambé. Bandeko. Vraiment, maman nan zamba pambolo. Merci mingi na bilot bolanda rangayi. Chantre mouné natal rangayi depuis ki chasa kouna. Merci mingi na bino, boza na Angola. Na Gabon, na Inde. Eh! Sou mi natali statistik na bi, wow! Merci mingi, bino iska bozali na mboka. Oh, yoko somba kredi, za pasi mo tiaka kredi, no pona wulanda ya championa. Merci mingi, nzame na lola pambola bino. Tou lo baka, iza pona koro fongol sa batu, misu, pe matoi. Les expériences vécues des autres. Ya rien di nouveau sur le soleil. Moutou mion sozo mona zo tambwa na makolo. Nanze la. Aza mouta bo moite. Aza mouta mokili ote. Ya woki chasa na biste koma moulungi. Woko tout lobi ya mou bato nyoso tout. Baza la wakara na mboka. Oui. Nyoso wana baza ya bo moite. Ya mouna ya kope sa témoignage ya mama na biso. Kwa rouge. Depuis ki chasa. Ke mokili za ya nzambi. To tambo la penza ne kenge. Po. Bato nyoso to mouna kana mokili. Eza na poto. Eza la wapi. Baza bata bo moite. Eza la mindele, eza la ba indien, eza la ba to mwindu. Yo so mwone lem sou indien. Me, ye moka ebi kete, nga na za mansoni. Ye moka ebi kete, nga na za moutou mwindu. Yo so mwone mwondeni. Donc c'est ça. Vraiment la lingi bino atro, c'était la vôtre la championne. A aimé partager. Ko zanga surtout ko s'abonner. Un grand merci. Na sponsor officiel la Liki na TV. Un grand merci na Nani. Na PCI Jaja 2018. Un grand merci. Catégorie 11, grand merci pour Kabeza Volonté. Edgar Mambo, vraiment, Lelo, voilà qu'il nous a récupéré. Bon, on a eu un petit peu de temps, on a eu un peu de temps, on a maman Victoria. Et si Kabozali est le bon à Bana Bino. Dans l'ingé Bino, il y a trop de temps, il y a la sima. On a un nouveau numéro. Lelo, on a 20h, l'heure de Kinshasa. 19h, l'heure de Paris. Live et Zali, Bandeko. Pour y a quoi du solo. Oko kabu wapo beti mundoko. Okili. Makabu. Bye bye.